Sengo ya komona bino ebele bino bat balanda biso na 3w.congolokolenews.com na bayo balanda biso na 3w.lokoleyakongo.com lelo Congo lokole eza awa liboso ya computer service nde na FC bino ke Congo lokole eza kaka na site pambate Congo lokole aza na activité ebele Congo lokole aza na computer service wapi oyo ate kaka biloko oyo informatique toza ba laptop toza ba bloc ebele ba ordinateur fixe soto koti na kati bino mo bomona donc moi na lo bakutu mingi ezate u bomona ke Congo lokole aza na besoin ya batu oyo akoko travailler na bango oza na ba laptop yo occasion ezala ya sika o travailler na bino ba numéro na biso eza wana ba numéro na biso eza wana na Belgique obengi papa et mama nzambi au solo linae bo solo poser et ça kitoko awa na kichasa bo benga mama gidil bisengo soki bo zui ete bo rejoint directeur a programme de shit mampetu toko tana kati totala biloko nini oyo Congo lokole ete kaka na kati a computer service Merci bandeko bino mobolandi ndenge to utiko za nakati bomo ndenge to laxi bino ba matériel donc Congo lokole et entreprise moko ya munene computer service eza ya bino bino ba bolanda biso na diaspora partout na monde entier donc tozana tozo zela bino ba coup de téléphone na bino to travailler na bino ensemble bo bangate bo bino mobo bi mama gidila za ka sérieux donc na makam na nyoso azaka boy Pepi que ce beau travail naé beau sepela beau zad de cité naébi que beau zo benga biso e belé maison en haut moni na longueur esa 12 mètres na largeur esa 5 mètres tous en akati na dépôt esa na kati mais dépôt na en attendant tout chango bureautique bino mon beau moni donc minga le bezate na pesi merci et pas Patrick Insala yende mtazui ba image oh La merci merci et pas ma maman qui dit bisengo yende mtaza numéro 1 à 3w.congolokolenews.com potalaka ye yemoko azo bundande tu moi mobile mais de bike nzambe na biso akobate la donc okende liboso donc na vie faut travailler na basi basi baza batu oyo babanga na makam soko travailler na moi siko banga note ko awasalo mabe ou bien ko mela ote bon mécanique au travail na mama gidil bien bon mona ke non ah kala kala mama gidjo zaki wapi so bandaino bo banda kala ingé ça bien ki toko vraiment la pèse bien son merci na pèse merci belé et pas papa et maman nzambi kounes ko za Belgique na bi ke ozo bunda makasi pona congolokolenews.com na bo sainte placide de Jésus
Est-ce que vous avez un peu de beauté belle? Nous avons un peu de monde dans le reportage. Merci.